Capage TV. Capage TV. Ce que moi aussi, avec au balasco, on a 52 ans. C'est que mon balo y a zui. Azam t'as 81 ans. Ozo senti mon bal y a mo. Ah, quoi que ce soit, t'as quoi qui m'a embarqué. Papa. Au moins, il baisse tes papa, quoi, papa. Je suis un homme. Non, je ne sais pas si tu es un théâtre. Tu es un jeune, tu es un bazobala, tu es un jeune. Tu es un pasteur, tu es un premier basse, tu es un bala, tu es un kouli. Tu es un musicien, tu es un kouli. Oui. Donc mon paradis bon volume. T'es paradis t'es naïo pe na kati. Naïo pe na kati. Nazo contrôle mo bimba. Oh, de quoi n'agai. Pourquoi? Oh, ngolo bisanga lo musino ni ngana sala yo. Mais na ucha na ngaka na sepo. Bon. T'es toko t'oso t'as. Siko yo na mukuse meka lineto. Ota la ngai. Sur 100%, y a bateau yo première fois na ya bala. Pour tout ça, na ba système ya obala kaliboso, oye ko bala mi balé, oye ko bala mi satu. Pour ça, na mi bali mususu, basan na système moko, abali akufeli mwasi ya liboso. Abali akufeli mwasi ya mi balé. Abali akufeli mwasi lokola lingi azala ka toujours liboso abatu. Azala responsable lokola trouvé mabe ya mwasi na nuté kati na vie na ye. Pona ya santaga azwaka basi ya malamu mais a perdre ka bango. A éviter pourquoi parce que mutuna vie ezalo lenge nzamba kelela ye. Tanto ye pe mutazo lia na ye basi angote. Mais saka mokano nzambe o ezo kokisa malikolo na ye et même ba témoignage a mabe. Grâce à Bioherbe Cacao, je me sens équilibrée au travail, à la maison, et c'est pour notre bien-être. Vous êtes à Kinshasa à la recherche d'un cadre au confort moderne pour vos séjours? Une gamme des meilleurs services pour votre entière satisfaction vous attend chez Osana's House. Son salon VIP vous offre un espace de travail, de détente et de restauration relaxant, climatisé. Sur un balcon qui vous offre une très belle vue.
et d'une cuisine entièrement équipée. Sublimez votre séjour chez Hosanna's House. Avec nos chambres confortables, lumineuses, élégantes, donnant accès à une salle de bain bien équipée, contactez-nous au +243 99 24 46 090. Ou encore au +61 420 513 456. Situé à Kinshasa au numéro 5/A du quartier Malandi 1 dans la commune de Matete, référence à Revodacom, un accueil exceptionnel chez Hosanna's House. Oui, madame, on a capage télévision. Les gens n'ont pas d'aide de tongo tongo net aux heures, à 5h du matin. Naza a à côté à Siforko. Naya qui pensa pour balobi. Okolia na muto kinayo. Balobate au moins si mobilité. Balobaka mutu. Aulia na muto kinayo. Biso mena to sa la. On surtout nga neti dadi ailleurs état. Il y a 2h du temps. Nga de na komen nga de à 4h. Il y a 6h. Mais le cola est lingai et le roi Rolia n'a pas eu comme la et dosing à moi qui est merci d'avoir au Barolanda Bissot. N'a moi août oyo to sali pena ba émission mingité on est au Canada dit parce que à kata ki biso sentiment na katikati na faire à mabala babala ni bakufi ba yenga babali ba oya ko divorcer bazo divorcer to kotanga ba komboté ya ko swana bazo swana. Il y a ba poison, ba tchani, ba poison, tozo mona awa, ba vena biso ba delta force ba kei, do marambozé belé, on a ki kolukaye, mutu ya bilela lela, po ya zara rabo ya lalite, mutu mobimba po na pakanae delta force, po to ebi ki azara ki ya azara pe cousin aye. To kotu na ye po to yo karakaka. Dadi azamu tabatu belé, bo ebi, bo sepe la kaso ye pa ye ko konsole ba famye sa rabiso bien. Ya ron penza na ye, fale penza la tanzamba la noir, mais. Matanga nangeza na suki po suki nangeza noir na tipe di papa noir magena ati miti color mais en tout cas na kati nanga naza na mawa. Félicitations hein. Yanni. Bien parlé. Ah. Oui, na senti penza ki annonce moko très professionnel. Ah, et lundi Victor. Je vous aime beaucoup, bien habillé. Merci. On se plaît encore bon. Très bien. Bon suki. Oui, c'est la colite. Oui, il y a la cola. Au moni langa na vie pour santé que Congo mo bima mutalula ko makase tikala ka ngai. Yemo ko santé que Congo mo bima mutakra ka ka logo adadi azate. C'est que na bomela ke ka nzoto à tout moment pour azala ka toujours na sengo. C'est très important maman. Nous autres, à tous qui sont comme Kassi, il faut que nous soyons toujours maïs. Il faut que nous soyons foutus. Pe ba parfait ya kitoko. Wana buzoba de bandeli. E bi manantunga moko extraordinaire. Ah. Parce que lelo oyo tozo seplana yo po tozo yo kayo ntunga parfait. Mukolo toko yo kayo ntunga mabe toko pousa na lisu pembe na yo te. O solo li. Félicitations pour Namoussala. Merci. Ndengo lobi ete. Tosala Moussala. Oui. Na sepeli li susu, ndengo ye to zongi sa temi na biso oto kataki na nzela. Okokaki. Kolandis na kok. C'est dit. Environnement. Environnement boma kingai. Pour Moussala qui pa ape milie. Moussala za bongo mama. Ok. Tala bande kona biso babwa kaka ba poubelle. Okomona a masqué elongi mobimba. Azo zwa mbongo, mais d'une manière qu'on l'a dit, c'est que les gens sont là, ils sont là, c'est comme ici, ils sont gênés. Qu'on l'a dit, les gens sont organisés. Mais il y a un courage qui a été fait pour louer Poussou. Ouais. Je ne sais pas si je plan, je suis là. Mais azo tela musala oya yeko sala na cité za na ba mbiskadi ebele. Oko kuta na namba mabo kilo. Oui. Oko kuta na belle famille. Tika na masqué elongi nyonso na koma ka lokola ninja zombie bozomo na mutu kaka misu ezomo na na meye mutu azomo na na te. OK. Vie ezana ba circonstances ebele.
À part les londenge batunyo soba komi ko luka ba ye ba métier na ye. Ouais. Na tangu na kala okoye ba kaka papa ke musala me place a sala ka moyo ye ba ezate. Biso to mona batu ebele na Congo oyo boyebi ka ke a sala ka na aéroport. Bozo fe sa e valeur. Mais ça rapembe ni no mais tisiko ko ka ko prononcer. Et ça arrière aéroport ou bien comment? Non. Problème n'a pas été dit, maman. N'a expliqué que ok, batuba comprendre. Tu vas comprendre. Kende konabi soso na poème y a prononciation. Elia Kayemaza, l'homme le plus intelligent de mon pays. Maman. Papa. Batuebele bazo sala na ba société. Oyo kakaka. Aza na compagnie moko. Eh monsieur, na lobby ni ni pona son. Bon expliquer batu. Hein? Oh, bozo mon a bien ensemble musala mais bozo tika muto a gazé belé. Papa, l'année la nion soza muto za nyamate. Bozo mon a tike community mo kanai. Té koloba la bongo na musika té oké na pembe no ebisé mon frère, mon contacto sala musala tia libanda. Bozo ba yuma bo enenge nini. Au senti sécurité chez moi. Hein? La Santara. Okay. Patron. Écoute, je ne sais pas si tu es là. Ah, tu es là. Tu es là. Tu es là. Tu es là. Tu vie privée, faut que tu es là. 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 Ok. Je ne sais pas si tu es un beau tété, mais tu es une meilleure émission de l'année. Je sens que tu es un peu plus de Congolais, je suis un peu plus de Congolais. Je suis un peu plus de Congolais. Je suis un peu sacrifice. Daddy, pourquoi ils ont singa batu bambongo na ba Facebook? Est-ce que bino boyebite ke na Congo? Tozana miyibi ya sorti nyonso. Tozana miyibi o batangi, toza pe na miyibi o batangi te. Oui. Miyibi o batangi ba kote la biso na ba réseaux sociaux. Ouais. Ba pirata ba komo na biso na ba Facebook, na ba Instagram, na ba TikTok, ndeko na ngai. Ata ko na za mobola teti, na koko ya ko sala ki mandia te, so ki mandia tizimate, na ya ko singa ka bino mbongo na ba Facebook. To labu ki tongo na mama kapache po na kwa yako se la bino musale za chose facilite. Me bande kona biso bo komi mite mama be. Allo, mwasi nanga tala komingi alelo makasi, abotama lelo, sele la video. Neko nanga tibo loba ka bongo bo yoka kata sonite. Na beti 5 yako se ki sa yo. Ese mukola anniversaire a mama, eko za la surprise po nanga te na liyepe $100 na yo. Na liyepe $200 na yo. Vous les Congolais, vous avez mis ma bé. Na ce qui s'est offert, na koufa pauvre, na koufa mobola. Vous avez mis ma bé. Ça n'a pas arrêté pour Congo. Ah, na présenté mes condoléances na ma famille nyonso. Oyo bo sepe la kananga na mama kapashi bo tala ke mission bo sekaka. Kasi na moma o bo su matanga. Ngana kabula ka mawa na ba ibaza na mawa. Bible zolo ba tolela na ba o ba solela. Eto sepe la na ba o ba zo sepe la. Partout yoko zala, même les bandes mboka, même na kwe moko bwe vie zo passé ba moment moko très difficile, au perdre être cher, azanani mwana ndeko famille cousin cousine, ngana yebite papa tope mama oya botio, biso na mama kapashi, to présenter ba mes condoléances d'amour pour na bolingo tozana ngwa envers bino, et to souhaiter ba bonne guérison, na ibi été na moment malade mama kapashi, ezala ka chose facilité. Tika ete guérison ekote la yobiska bizwami yo na kombo ya kondimisama oyo ndimisamaka parce que atana lobina bwaka ba guérison mais moko azozela bika na kombo papa Simo Kimbangu musu azozela bika na kombo papa Sami musu azozela bika na kombo Maomé musu azozela bika na kombo Jésus-Christ tika mutu na mutu abikisa makola ndisama kondima na ye okay. Parce que ngana za wana te pona ko kabula mais na za wana pona ko sangisa okay. Bande konanga ya este, babenginga pe mingi.
balobi dadi. Oh. Otikali comédien numéro 1 oyo kanisaka biso à tout moment. OK. Maman Kapashi. Ba kinwa baza trop lâche. Nandel. Ba kinwa baza comme maman Kambebele na légèreté extraordinaire. Mm. Boko muna tekie district moko lokola ya changu. Mutu nyonso za la papa za la mama lokwa ya zoli ya zo melaza kimia. Ako marcher pona ndeko na ete wa zo kufa na este. OK. Et ça, chose facilité. Mm-hmm. Vous, vous croyez que Congo est ça na Kinshasa? Maman Kapa, tchèque yango na moutou na yo. Ouvir est ça Congo. Si, si. Massisi est ça Congo. Outour est ça Congo. Kolwezi est ça Congo. Lubumbashi est ça Congo. Matadi est ça Congo. Banou est ça Congo. Ouais. Mais batwe belé, basana obli makasi, alali alamouki, azo trouvé nyonso normal. C'est ça. Mungwa kubariki, batoto wa Goma. Bukavu, Masisi, Asanti sana, jambo eno, nzambe tata zalana bino, ape sabino makasi, wana na minito bose, ki bobose nike masasi zobeta a kote, a gauche, a droite, ouais. Bobose nike batu bakufi, et sala kabango bien, nzambe nanga pambo la bino akanisa bino, boya place wana, na este na makasi, te nzambe ne mutwa sepe la bo zalana kwen wana, si, si. Lokola makambo ezo kwe la bino, nzambe tata, a zalana bino. Na moni pe na ngamba ba comédien toza pe na basangwa mawa kulutu delta fox atiki biso tous les comédiens to présenté bino ba mes condoléances na ngamoko ponga pe bazwanga na ba casquette ebele si, si. Er moko bazwanga comédien mangobo er moko bazwanga pasteur er moko bazwanga politicien. Bonjour, on a la qualité de nous. Oh, c'est peli que nous ça me concerne toi. Ah, mon vieux mangouaou. Ah, mangouaou, peno et mangouaou, nous connaissons. J'ai été maître paille. Maître paille. Pour y avoir quoi, non, là, t'appelles Nzambala. Ah, pas koufa. T'es son nom. Mais on a zola Tanzambala, les plus chers que les maître paille. T'es maître paille, pas de la Tanzambala cher. Ah, oui. Ok. N'a coulou tungefa. N'aide. Comme il m'a dit, je suis bon. To bongisa me via gafe li susu. Okosi. Omoni maman Kapashi. Ah, okosi. Yoka. Na ebi saka batwe bele. Faso nangaka yako lobela. Ezaka dini manyeri yako soutenir ba Kongole bele. Ouais. Na betaka bandika pon église a grand frère. Na lobi na kota n'église. Na sanza trois fois. Na kwa ko si potete. Ah. Nzoka maloba nanga nyonso na lobaka ya mabe. Et ça la gouvernement en place passe makasi. Ah. Lelo oyo grand frère. Azwa jeep azona 5000 dollars. Akima sala sur les missions te. Akima ba journaliste nyonso azwa ndaku na libongo. Ah. Ah. Ta la prophète ngefa et kitisio makasi ya grand frère. Bande comme un journaliste va soutenir qui yo na moment difficile. OK. Ko pesa bango ko tia bango na citation wana te. Mama au monde to sala musala bwe. Tu ndanga ba lien, c'est qu'a tourner. Tu as tourner mais azo tourner suna ba tourner ya kalate. Tala mikolo yo azo tourner suna lende l'été. Tala mikolo Jérémy Lwemba azo tourner suna été na kiko zo ba fouti na sux. Ba bi vie wana na makamwa mbongo aza pasteurité. Babina makamwa mbongo azakutu na kalite ba pasteurité. Prophète ngefa oliepe mbongo na kombo na ngai. Na memi ndenge parce que tango balukaka na mabele. Olelaki olakali ngai nga na comprendre ki ete vie amatisi to. Ya kwata. Ya matolo. Matolo esimbi. Naza mutu oyo ovani pobi ah leki na ngali te ya. Yazwa mwa desa tiaba credit et ça la ka bien soki yo tiaka motivation wana te mais ngape na zumbo ngote azwi prophète ngefa azwi 100000 dollars o ngano to anvi yakato yo kaka na sango poto longwa bibwa poto longwa tsele poto longwa te poto to construire na ba qualité bien na tsele. OK. Kolobatike kolongwa tsele lokoso denigrer ba to bazana tsele. Ah oui lingala kaka voilà. Tokoloba par rapport ya mabala do la stabu tu na ina eti akwela pelikama mama Kapashi
bato ebele soko bani ko betele lisolo o nanu ye e comme la yete au muno kande to sa muta théâtre na tala ki pe mission ebele o bolobeli makama mabala na ba basala nzambe mususu to pe na ba communicateur mususu mais bolobeli na binu ango mais na lingi siko yomo ko tanke mama kapashi o vanda o tala siko qualité ya likambo nganinga na kolobela yango zala concentré na ngai e zala déterminé pona lo balikambo kitoko libala eza likambo ya batu mibale na ibisa kyo na bito kolobela ba tipi ya mabala ba comportement ya mibali pe to kolobela ba comportement ya basi oui. Trouble mon quoi côté na minute on mboka ezala kaka eli mwete e yesi ko pona mabala on a ko papole la ngo penza batu biebie surtout ba couple babala ni na ko beto batolo lengo na papole na nyatiyo na ko esiyo okota to hôpital e balé kaoki rien to swana na ye na sei la ke sous promotion té mama kapashi nalité ya nabisu e uti ko leka na ibisa kyo tokolobela pe tai nini o muta ko yana ngona libala e na ko ibisa yo makamu nini leka kakati ya libala et puis ba avantage à taille ba avantage à taille na ba désavantage à taille landa yo nga bébé elle toté non ba tubele ba zana ba bébé elle naturel Nenge mosad na tamba lo baki alo biete mama blanche oui na ko longa tunasi ngana saka lité ya tunasi ah mais lité ya kalamba ina dosé mu kepo na bibembe ba mort na dosé mu na za bongo mbisela na eskama izo chula tamu na moni ba kongole ba kufi na bi na comme lité ya simple na za li sou lité ya kalamba lité na o pe ba kutana na makama na ba ngona lobela ki mais pas pour pasteur mai kalamba na liaki o monte ke makama ngwe bomani mote bomani rapide po a chenga de jelo ko na munoko na za mute i ko te o moni bese te baba pa ko li papa pa tu na ba ni balati sa mo sen na nzambe mwasi na makasi Moi si wana zana eguya mosena nzambe pasteur Marceloté. Onde to sabo to zana biso moko na la compassion to na ba sero ba za vierge. Oh biso moko to proposer l'homme de Dieu. Aza ser moko et ça comme dans ba 52 ans. Ménopause. Biso to ko pesa mosena nzambe mwasi oyo un coup une flamme à bota. Yo yebie. Na yo kapeka na masolo na ngo la kuto na ye. Nde kona ngai. Yo ke no vérifier kuna na église kuna ba vierge baza. Eh maman. Ah. Biso ne to zabo na église la compassion. Eh. Kangé lo kona zwe bisa yo. 100% ya basi. 85% baza ba vierge. Eh. Me koni yo kwa mati. Mwinsi ko bilogo ya golo bisa ngai. Tala toza même na ba docteur. Total biso moko to yebi. Ce qui m'a dit que je suis un compassion, c'est que centre de santé na biso ba chekeye. Pour tous les témoignages officiels, tu es un virginité, tu es un ancien écobiste. Et nous, on va saler là. Défenseur, il y a pasteur Marcelo Tounansi, défenseur de l'église, la compassion. Au qui na mon dit la compassion de konangai ce qui bino na famille na bino boza na ma boma ngape na za li boma ya la compassion ah kende bongo za bongo kende bongo pasteur ta yebi ata yote ayebi yote landa papa ayebangai tinga suna koti likam na za na posa te muto ayebangai ana kota azina yo o kota la vina ngani so sera ma mankayo Té, attends, mais qu'on compte à té. Soba manqué on a compte à té. Compte à té. De qu'on a oh, il s'est monté, tout oh, il s'est monté à popi. Ngai, ba manqué yo. Compte à té. Maman, y en a battu belé, ba manqué, ba on a mboka, oh, ba ben on a peiné té. Faut daddy ko ki pété, mais na bisi bango, esa muno ko ngai. Ah. Esa muno ko na binoté, na zo také siko, na taka ma bé. De qu'on tous on a sijé.
to zonga bomoni mabe na yo soko kangameli likambu et pourtant babala ni bazo zela message po na bango yo foto sala no ka emise pa e pa na comme mangana ah pona ni na terrain traité hein pona déborder ke makasi ah wande c'est ce que place ba kiliana nga bazela kangai na sala ba kilie ben i ne puis ba partenaire mbotete yo pese ata mutu mote hein ba so ba caméra te. Oh. Ah, bon, yo tante ba oya yo nga pena tante ba oya ngai. Mama na esome. Toi na prends ma caméra. Eh non, lo ba kasi snap na si sanano. Mama na esome. Banze e kanji. Na pesi bébé bambote. Na pesi mama Yunishi Banze la fleur du jour femme intelligente bambote biska bizwami yo. Mama nzamba pambola yo. Boutique munene kuna na Aloster. Bolingi bozo ya kolia pe ya komela boki mambango na boutique Unishi Banze la fleur du jour femme intelligente oningo tinda bakoli ki mambango na agence FB international agence ya sir kune pa ya fisto basende tata pambula ye merci na aimé ponda dollar boss biska bizwami yo na bosa nyote ya na bosente ya emami la palace kuna na avenue carton numéro 13 en face, il y a Galaxy sur 24, Flat Hotel Evanda, Okolia, Okomela, Oningosa la Feti, Kakakuna na ML, Emami la Palace. Na Bosanite, Kademont Business. Moyambi Mounene, Kademont Business, Tata Pambola Biso. Ozana deux personnes, trois personnes. Maman Zoli la ba caméra, bande konangayi. Moussala Mounene to Salaka. Bon soutenir yé azwa ba caméra et ko sala pe bien makasi pona lokumu ya musala oyo to sexa kabino ozana caméra ozana micro ozana pile ozana trépied tindela mama kapache bakabate peut-être que ko zwa pe ba surprise et pas Yannick Ekini ya Rombox azwa kaka nanu ayete nazo zela yé Yannick Ekini ya Rombox na trésor muchi Fondation Mouchi, je vais travailler avec une avance. Avance à 3 mois. Moi, je suis condamné à ces athées. Je suis condamné à ces athées. Je suis condamné à ces athées. Je suis condamné à Dadi, Dadi, autant que je suis mbongo, autant que je mbongo, téléphone wana ya ngote. Faut iPhone. Na se kami makasi. Je suis condamné téléphone inzanza. Eh, bon, peut-être que. On va dans la paix spirituelle à minute. Voilà un papa. Ah, na mon ébino na na double tata Raphaël. Kasi to che dati déjà. Ah. Dati to che dati ko. Tika boy. Au festival les zongi. Que dati ni. Et comme les 16, les 17, les 18 il y a semaine août. Ok. Oh, les 16, les 17, bagolois bagoloisi, toya ebele toya mobondo, festival na biso makambu ezongi. Ba konzi ba bundi ba lobite yango eza n'importe quel concert te toza pe n'intention ya kobomisa ba toute ntoza yoka ba pesi biso 420 militaires ba pesi biso na 16 mbwa na tous les portes et puis ba mbwa wana baza n'importe quel mbwa te yo mwa so sali des autres mbwa ko kangoka awa yo mo ba le se des autres mbwa ça les accepte c'est cool là Ozolanda. Félicitations à ma responsable de notre festival. Félicitations à papa qui veut faire rigoler. Lélo peut-être va bien en gagner dans le carnaval. Il y a Moussala. Bon. Tout ça, on a un couple. Maman Kapashi, Tokota Siko. Tokota. Tokota Potoshite. Na expliqué qui est Liba les Anini. Babili, net au monde à battre Bolumbo et solo. Oui. Ndé mon paradis bo volume. Té paradis téna yo pe na kati. Na yo pe na kati. Na zo contrôle mo bimba. Oh ndé ko na ngai. Pourquoi? Or ngolo bisangelo musino ni ngana sala yo. Mais na o tena ngaka na sepo. Bo. Té to ko to zo ta. Sikoyo na mukuse mekalineto. O tala ngai. Landa, au Kimisanga Biloko. Biloni. Yalibala. Alias Soutchar.
Maman Kapashi, sur 100%, y a bateau yo première fois na ya bala. Pour tout ça, na ba système ya obala kaliboso, oye ko bala mi balé, oye ko bala mi satu. Pour ça, na mi bali mususu, basan na système moko. Abali akufeli mwasi ya liboso. Okay. Abali akufeli mwasi ya mibale. Abali akufeli mwasi. Loko la lingi azala ka toujours liboso abatu. Ouais. Azala responsable. Loko la trouvé mabe ya mwasi na nute kati na vina ye. Pona ya santaga azwaka basi ya malamu me apedra ka bango. Ouais. A ebite pourquoi parce que mutuna vi. Eza lo lenge nzamba kelela ye. Tanto ye pe mutazo liana ye basi angote. Meza ka mokano nzambe o ezo kokisa ma likolo na ye. E mema même ba témoignage a mabe. Okay. Likolo na ye. Okay. Ke alia ka basi. Oko remarke batu nyonso si 85% o babala batu aliboso. Okay. Babala basi a mikolo. Ah. Babala basi ba promotion na bango. Kene na théâtre okuta ba jeune tout bazobala basi mikolo. Kene na ba pasteur ba premier basi bango babalaka babala basi mikuli. Oké na ba musicien ba ko bota ebele mais mukolo ko yakobala asana mukuli na ye moko o yakobala. Landa na zunya na révéler le ko moko passoa. Oko remarke pap wana so o mema kama na lo ba kendo verfier libale ya libosu ya vie ya mutu abala ka mukolo me na libale ya mibale ba yaka okita age nandezi landa oko remarke yaya ya liboso na mwasa papa ya mibale ba za ka propre ba age moko na mona ngo ndiko na ngai ndiko na ngai Omoni cheno yo. Na yamba mutamayele te. Te bo papa man, bo bizoba mweko. Te. Ni mosa mloba. Landa bandeko, botinde la mama kapache ba message. Ba papa nyonso, ba yaya nyonso. Sikona ko ebiso pourquoi tinda ka mutu akitisa age. OK. Nazo linga olandela ngaminga ba sou question politique ala na sentiment mususu. Ah OK. Landa penza, fongola skoma. Konsala concentré na bande konote ne ba otungise na famille. Zana na concentré awa. Po ba ko bomisela nga yo pe na mo na pelika na ba technicien no ba mo bulu, sito o bando yeki, o gangeli ba toa po na nini? Ba za ko se comporter mabe. Makasi. Ba bomi musala. Ba bomi. Mais to landa bangote kota. OK. Pourquoi pasteur, comédien, topé moutoukaka na mokili, topé ma papa na bisou ya kala, abalaka abota. Mais, tant que vous soyez moi sa mi balé, pourquoi moi si ne ya mi balé, azo tombe, agi mokoto promotion, ya libo, ya libo so. Pourquoi? Basio to balaka ya génération na bisou. Ouais. Namo kili balobaga ete mwasi azoka maturité avant. OK. Na peso exemple moko le sous poto kitamuke. Topé to mata. Oko remarqué soki bobotami yaya na leki. Ouais. Leki aza mobali et yaya za mobali. Leki aza mwasi. Ba koko zala yaya aza na 18 ans oya mobali. Ouais. Leki aza na 16 ans. Mais muto ko banda bolingo to muto banda ko lingeli bosweza mwasi. Si. Osomuna avance au mwasi za kanango. Même na ba fami, batu ba bota liboso, pe batu bazana net na zabwe, ba neve na nga to pe ba nyense na nga ya mikolo. Na kati ya fami batu ba bota bango za ba yana nga basi. OK. Mais soko teli ba yana nga basi na ba oya mibali, baza ha? Mikolo. Oui. Nazoya. Eza vaste likambwa libala. OK. Kasi na vaste nango wana moko na moko gote yango selobo yebina na ye. Toko lobela pe nengi nini mbongo wa libala bakabola kango. Na kufongola. je suis très intelligent. Moi-même je me connais que je suis naza muta maye. Ndoko na to kata mate. Obana na kire eshwa pe bien. Pourquoi azo kitisa? Age. Atali
Moi, si mobali, pourquoi ce qui t'a opté? Moi, si à Matisakane, âge. Ah. On peut remarquer, moi, si ce qui a 45 ans, tu 40 ans, poison mobali, au bazar, une promotion, mon colo, baba bandana, et depuis Kala. Ah. On voit que papa a 65 ans. Ok. Mais nous, on a papa 65 ans, on a 42 ans, on a bébé. Ah. Si koyo, si koyo, si koyo, si koyo, si koyo, si koyo, si c'est que mon balo ya zui, azam ta 81 ans. Ozo senti mon bal ya mo, ako ka soit ako kimamba mute. Eh, hey, mi balie. Mais moi, si soit comme il y a 82 ans, le biabou. Pas comme on a l'obaka. Ah. Bande qu'on a eu beau commenté. Et bon, il y a 30-20. Il y a 30-20, ne ba koyaka, na mi balia, 45 ans, ça dépend. Ok. Vieux ans, ma circonstance, n'a pas à peine à 30 ans, mais au balai, n'a pas à 60 ans, ouais. N'a pas à 50 ans, et 40 ans, n'a pas à bon, n'a lobi boye. Bon, ba oba kitaka, et l'inko loba boye. Pourquoi quitter si agit moi si on y a qui a promotion na yo aza sensible. OK. Aza pe na maturité. OK. Aza pe très prudent na bomengo. Oboza nango. OK. Si ko yo moi si wana soki aza li sous to batu bakaboni to basali communauté de bien. Et aza de bien to di bien. De bien. De bien. Tango bakaboni. Sangisa. Obi. Yo san. O sangisa. Bon. Et ça, on ne sait jamais pour l'instant, on a appelé l'eau quand on est au sangisse là. Soit au Kabouani, au Kabolaka, quand il y a un casier à sang, il y a un vide, on a un dako, on te somme la papa à la cigarette, on appelle la zutoana, on a deux casiers à vide. On te somme la papa à la cigarette, on a congélaté, il y a un casier, on appelle la zutoana, on peut l'eau, on peut y avoir. Exact. Moutouka, on est notamment dans la motile, il y a un couffre, moutouka, pèse ça, et couffre. Kubung sangé le côté. Basi o babenga kabiso ya aimé. Ya dadi, ya liteya. Ya olingaka. Bazala ka pena bobangi. Ah. Azotala o aza yaya. OK. Wana boeka. Soki na ekara makasi, yopo zo bango zotala na ye libala na zape après près aji moko na mwana na ye ya liboso. OK. Kendi ko vérifier na ba famille o romona ete. Majorité ya ba papa o ya zala ki na mwasi akufa to bakabwana mwasi na ya mibale ba kitisa aji ba aji ya mwasi na wana etomba promotion moko na bana na ya liboso. OK. Oko remarquer pe bana ya papa na mwasi na bango ebela kate po papa zo mwasi ya muninga na bango ezaka bongo ezaka mingi bongo. Okay. mingi ezaka bongo senti pe na boyoka ni zala kate et puis si koyo mwaso ya mwana muke azaka vigilant makasi pona nini yeba na bazana nu mikie. Okay. Bana no ba quality me ba ya ya o baza promotion moko na ye mwasa papa bazo luka bate ka lu pa ngutangu papa sani akufi. Okay. Très bien. OK. Na ye ko zonga famille yoso po epesa mwana na bango mwasi ezala ka penza na ba problème ya makasité. Ah. Ekota la guya mwasi pona mokile to landaka o mwasa lingi o pe mobala se nini alingi. Okay. Place ba lingani mweto yebana ezate. Libala ezo jouer role ya makasi na mokili parce que libala za mokano ya nzambe. Okay. E libala ezala ka combattre makasi d'une manière spirituelle. Maman, ce que vous avez dit à moi, si vous sentez que vous avez une facilité, vous trouvez un juste été. Mabé? Et ça, mabé, ma casse, d'abord, vous avez un dollar star. Bon, à quoi vous avez dit à moi, parce que à côté quitté. OK. Ayebi ba difficulté za na kati ya libala te. Mais ça na batu mususu o esa vandi na libala. Mama,
lelo ba couple belé surtout na bana mibali et na bana basi omu na bango ba vivre nda ko moko me ba vivre na kata ba décision ndeni ba décision ne zaboyi libala oyo mukole ko kufa na ko ndimaka suite na vina bala ah po akuti makambu oya ndimite oya kanakate libala musu esa mutazo vanda po na ba bana okay. To vanda to bokola bana okay. Siko natali sa osko yo spirituellement na physiquement okay. Landa non landa natai tokoya wana nda ngonde place ma ma tokoya wana facilité e vandi mama kapashi na landa tant que tu as la taille, bandeko bako esquise biso, tu as une digne manière sexuelle. Parce que tu es dans le domaine sexuel. Et tu as la capé, taille. Maman, au moins, tu as la capé, bandeko bako esquise biso. Ah, tu es fingaté. Ok. Ah, tu es que, oh, pourquoi yo daddy, biloko comme on a la télévision, ou comme le bango bon te. Non. Si ko na te lango ape et puis maman a ko sayote na mate ya oya mabala oyo na komi na plus de 1500 femmes o na zo conseiller tika boy et na zo préparer conférence munene ya ba couple na ba semi couple ba to ba zo ni ba kota na libala sika na niveau à Paris eh ça le bien na zo préparer conférence mobimba changa la liste na ko changa la liste pour tout solo la pour na ba marié maman landa na za ki wapi nazobunga trop na limite libala mbonga libala te mbonga libala te na baneko lobela boye libala na ba domaine spirituel mama kapache tuna bato babali bakoyebisa yo lelo oyo ndeko na biso dola stari akoki lisusu kobala mais kozi mingi ya ba problème alibale utaka pena niveau ya famille. Famille si. Oyo zo kene kobala kutana na papa bo kilo ya mutema munene achana se. Vie matérielle lobelake loko te. Si si. Kutana pena mama bo kilo oyo vie matérielle lobelake loko te. Si si. Bato bazan lokoso na libala eza bato baboko la mwana. Te mama kapashi awozo kemba na bana oui awozo nyoko mana bango banoko abana tanto batinda kata $100 te bakisa na classe ya mwana atalika moko mona lokoso na bango mukolobana bazo sani bazo bala te ba mekate te ba komeka nandene na kompona ke esprit wana te et puis basa ba matriaka obligatoire fo banoko ba meka ça dépend ya banoko ok ça dépend ya banoko noko musu ekutie na pauvreté na ye motema neza bana basani baba la poizoa mbongo landa ok dollar star na betelo li solo beta papa ya ba problème nga na kutana na ngo mukolo na ndimaki na s'engager na bala ya des familles et des familles ok mama kapashi daddy na bala nazo kondate nazo kapé souci ya mbongo té. Po yebi de janga na za mutu ya fondation initiative plus. Na mariage na nga ba pesanga $32,000 pour na préparation ka batu ba lia ba mela ba pesinga na ba salle. OK. Na sala civil na jardin botanique. Na mona. Initiative plus mutu pesanga pa ya mama. Ba zweli nga salle ya munene ya kitoko. Ba pesinga $32,000 pour na bato ba ko lia. Na lobi fona proverbe ozalaka na libala o santaka defo nini na kata libala olia omela mais poto ya ko sangana nenge to sangana ki wana mama to vivwa vi oyo mutu akoko kufa tika boy mutu akoko kufa ah mama oyebi mukolo ya mariage kutimia na ngai na sala na nga accident na tuta batu bino boze langa na 20h na yako kota ngai bazo memande bato na buka ki bango ba makolo bato ba kufa ki na ba morgue na hôpital ba fami wana nde yoke linga ma balobi botika ye akende na na libala nga na bina ko kimate na ko yako sisa ba problème wana nyoso e sa bongo mama tala après na silisi kutimie na ke isko ko futa ba mbongo na ba morgue na ba hôpital oh peine à dédommager Batou. Ah!
Et ces choses facilitées, et bandanga boye, moukola civil, biso moko, maman, tozo kende, mais moutoué comme il y a sima dans le vide. Il y a des familles et des familles. On sait que les gens dans la famille ont été liés à la famille, ils sont aux esprits. Tiga boy. Madame avant ni nanda kwa lobinga komu lubate. To mona kake uta kune zo tambola na lupangu. Mama e tobo lindaku e betie na makolo kao. Okosu. Nana ningaki na bale bon sonote. Ah. Nzambe mama na ngai. Kosaka na te makambo libala oyo nde kona biso dola ba piéger ye. Tika boy. Yango siko na ningina tuna. Chance. Famille zala ki souple. Babonde linzambe pe ba lié mbongo ba lobie te li kama mabe comme la couple oyo te. Na so tout na question dollar star obaleli na famille nini? Est-ce que tango pesa ki mbongo libala e kabwana ki bien? Po so muna ka mbongo o mama kapashi na betelo li solo. Ah, ezala bongo. Mama. Mukolo obali sa mwana. Tanto mwano yo nyoka mipona ye, muko babala ye. Mbongo yo sima na maboko. Nzame na likolo alimbisa ngai. Tanto ekoka $100 te. Ah. Mama kapashi, tanto ekoka. Libaleza likambu ya mutu moko teza likambu bate bele. Ne nyesi na nga moko aninga bala. Mwana ya na ngai propre le ne na ye. Ok. Aye pa na nga noko, na tangi letre. Na ebi se yaka na mobali na mona ye. Aye na mobali na moni ye. To sololi na mobali na kanisi na kompone ke mobali za responsable pas ingénieur. Ok. Ba ke iko somba biloko alibala. Mukolo ba somba biloko alibala leba moni noko wana. Azane lamba ya sorti nyo sona vina ye. Tang to somba le veste fwezala ya kalite. Soulier fwezala ya kalite. Mama ba ye nango. To sali dot nenge ba yaka go pesa dot ba pesi dot. Loko le zagi pa nanga ba lobi ba noko nanga sko abi bomba biloko nyonso na ndaku. Ti libale ko le kama kam nyonso e sili to goya ko sani ni ko kabola. Tangu ba ye ba banisko ko tela na fami na ngai. Bana ba mama kulutu o ya mikolo. Ba lobi ete yo ngonga na ya ko lata nanu e koki te. Ah. Ba zwa veste o mwana nkasa somba ki na guna ngai. Ba pesa ngok eza logique ya famille. Ah. Ba pesi grand frère na biso le ne na biso ya mibali ya mikolo. OK. Ba pesi. OK. Soki na zaki na bonzambe te na ko bota motema mabe. Oui, oui, oui. Mama kapashi. Ba famille belo mona ka ba pesi yo mwansi. Mais ça l'attention. Ah. Ba ko peso grenade. Ba ko peso bombe. Lobi na tongo a exposé. Ah. Ngai famille mwansi na ngai. Ba sala nga surprise moko. Ba zo pesa nga mwansi, ba tye mwansi na balance. Ndeni. Kilo o a yena ngona libala, ekita te. Ah, okosi. Tu na grande sœur na ye, Merlin Kifukidi. Famia mwansi na nga ba pesa nga mwansi, ba tye mwansi na kilo. Ba supe na balance ba lobi papa ya kota la moi si tozo peso yo to cheye na kilo. Ah. Mama eza na mibale bele ba pesa bango moi si kilo moi sa kina na ngwe kita. Ah. Landa. Non landa comme ya peta moi mai de dad. Merci de konanga moi si que le bon Dieu te bénisse. On l'a embraté. Eh robot tonio. Landa. Landa. Bache moi si na kilo. Donc la patate net. Tu n'as pas longo la tenue que tu sonnes. Ah. Rien. Bache moi si na kilo, babi papa ya kota la ken a combien de kilos? C'est à dire et comme il en a loco là, coutume. Après un mois, deux mois, ceux qui famille à moi si et kota langa et a kana balance. Ah. Et pesez moi na bango. Bakei. Na tout ni question, maman, où est le kambu nini? Balobi boye, tobali sa mingi, me bana bisika bakenda, kilo bakenda kanango, tomonaka yangote. Nde, lelo na bundi, moi sa yaka na 42 kilo, lila komi na 62, 65. Même une famille, ezo félicite ngayi. Ok. Landa mama kapashi na leki etapi ya balance.
Ya tay. To yesiko. Ya remorque. Ya ya dosé ko lia. Ndeko moi sozan na 22 ans mais matama no wana yangote. Ici là. Lo ba pela ici là. Ici là kapashi. Ndeko na bino yaka na ego sambu sabino. Tobe tabandika ngana ye. Ixila kapashi. Ixila kapashi. Maman, dosé mukie kiti sa poa. Ngola mabundi. Bisou to bala na ba famille ya balance. Ba pesanga mwasi na tayi ya nzoto mi mikie. OK. Aya munene na ndako ali bala. Nde yangwe la kisaka ete mobalu azama kasi azozwa mwasi na bango en charge bien. Ah. Nde konanga yi. O komi deja bubuli boye na libanda. Et bon, on a un peu de temps pour que je ne sois pas là. Oui, je ne sois pas là. Mais comme il y a un problème, il faut que je ne sois pas là. Ah, aussi. Oui, c'est bien. Et là, on a tout le temps pour que je ne sois pas là. Moi, si je ne sois pas là, je ne sois pas là. Je ne sois Ah! La muka erni na tongo se la mobaliti. Ba maître balinga bongo. Ba maître balinga bongo. Balinga maman. Ma balebele ba tu balingela ngo bongo libanda. Ah! Ameka ka ba poignonso. Menanda ku e koma ka pe défaut. Ah! E koma lio défaut. Landa. Non landa. Maman, nazui appelle moko. Nde ko mwa sabi papa na zo ningana bo malibala. Pona nini? Na lobi oh ya ya okobomela libala nini a lobi boye pasteur a ebisa ki biso to ko mona na banzoto timu kolo ngana ye toko balana bako pambula sikoyo na saleli maloba ya pasteur mobala saleli nga pe na saleli okay mais mukolo to zo koma na ndaku ye lobi na nzoto aza mukolo mais na se na moni aza bébé. C'est là que ma pasteur babo me la no makambo be ngai. C'est boy. What a pera boy. Na peki si na bi certi ka bi lokwa sa bi papa te. E go simbati. Libale kufa ka. Libale kufa. Oh, e bo libale za pona yango. C'est-à-dire maman, na hotel ici, au moment makambo no ba c'est la vérité. Ah. E za makambo solo. Parce qu'on a tout nié, on a dit, libale ça a pour yango. Non, libale ça pour na yango, penza, penza, teme. Et ça peut yango, penza, peka, matière, ou ils ont contribué, peka, na kati à libala. Ah. Alors, mais nous, toi, papa, yango, te, et le qui kouede. Yo, l'inga yende ni. Na l'inga yango, te, mo bala lingo, kaka. Sa déclaration. Nde na yebeli yo. Ah, na masolo yo bete la ngai. Tira lo kuta. Dego na teba ni. Eh, oyo bo me na di bala. Teba ni. To yeba ni dego na masi. Yo. Ah. Na ki pa yango te. Mo ba ni na lingua pe so valer. Et tout le monde est écouté. Ah. Oui. Eh. Ça va. Mais tu es par rapport à Ninga Moussous. Eh, bisoté. Côté au vivre. Moussous a déclaré le bi papa. Mobali Nangaza très impoli. Moussous a déclaré moi si Nangaza très impoli. Kapashi. Dadi. Liba les a moutou passi. Liba les a choses facilitées. Ok. Ndeko moko abengi ngai ya mobali ayebisinga lobi daddy. Ngai eloko na zoboma libala tope eloko ezobimisanga libanda. Na ndima kateke na vie na ngana ko kosala ki infidélité. Mais na tout cela ki infidélité po na nini na bi papa. Po na nini? Obuza ko kitan a. Abi na zo yeba te mwasi na bala. Alinga kanaye kosala na ye love. Ya mbetu na ngonga nini? Oh. Na yena ngonga malili o oh, asali fièvre. Na kokate. Na yako lande yena ngonga ya moyi o oh. Chaleri eleki. Mama eza na ba caractère mususi ya basi o ko supporter te. Tika bot daddy. Alobi papa na yeba kate. Wana pakazo lela. Wana pakazo lela lobi.
Mutuna na alo baka pona bande ko basite na suba ka ebele. OK. Mutuna mutasa na defo na ina libala. Ah. Alobi boye na ye retard. Moi ça ebi singa lobi et sina sali misala mo imobimba na lembi. Zonga ka place au outi. Te zonga place au outi te. Mukoto ko sala ngo mukoloko ya avant. Ah. Mobali palobi na bo manzoto na ya avant. Oye avant il a commis concentré na bana. Koto nye balongo la banye. Koto nye. Alobi na commis kutu ko luka. Na salate journée mobima na bimate na vanana na ndaku. Pona soka mo escale. Na soka mo escale. Mobala lobi tala na ki mobali na mawa lobi papa. Na yebite. Na bala na sala mabe po na bala. Ah, bah yamona lobi na zo prepa maman. Balela ka. Tikabou. Balé la kate me yangonde bimisaka mobali libanda. Tikabou. Maman, na yebi mi bali oyo alobi ete libala oyo. Na belle famille tozalaka bien. Na famille nangana famille mwasi bazalaka bien. Na goboma yangote. Na gotambusa maka na comportement maman. Maman ko toza na fatigue nga na zwi libanda. Ah! Et ça na basi ebele papa sa bima libanda kala. Metengo akoya na ndaku akolakso pete ke ya uti libanda osala bongo te yonde mutosala bongo koletenga babera buzoba te ngana ya mbabaka yoke no tuna ngai bosala bongo ba plaso ke na ba voyage ke na ngai ngana motei na bosa bande ko bobenga lisusu bo pesa ngali lisusu ba matière ya sika peut-être oh expliquer ngo bien penza te na expliquer ngo bien po nga penza na za kalito yi attentivement ya ko yuka mundimi na ngai ani matière pe mama yeb sa pe ba monter na yo et ça te comme ka place kitoko publicité et comme ka place mutani nga yo ke lo mo publicité est-ce que wale a rapport to bobi soka ah te o lire na publicité te mais oui mundele zela na milama ina bimisa bilo mo poto chité hein. Tout au côté, on dépasse le pied et fandi. Maman Kapache. Daddy. Bar rapport n'a supposé na libala. Et le kebele. Na moni importance à libala te. Ah. Na ba collègue na ba pasteur. Ba bengi nga pona makambo à libala. Tikabo. Na ba maman pasteur. Ah. Maman, au moni na vie photo qualité la kanyoso. Bible zolo ba chaque chose a son temps. Il y a un temps, ils ont atteint à côté, ils ont atteint à s'occuper de moi, ils ont atteint à love, ils ont atteint à ma cambo belé. Moba la zone là, à l'obito, ce qu'on a dit, c'est que ça la love n'a pas de côté. On a ce qu'on a vu, c'est qu'on a particulier. On a vu côté moi, on a vu côté mobali. Ok. Bon, ça n'a pas de chambre salon. Mais bande ko bazoya ebele. Papa de Jean Kema. Et si, non, parce que na tikaka na za labo na décortiquer papa déjà et si déjà ande to lobana linga la soif et menti atel a koto ba belle sœur ban yango zo mona ko yamba ba to belé na ndaku ya mabé mi ba le belé ba bimana bande kwa basi na bango pona nini bande kwa basi boye na ndaku ya ndeko na binu ya libala ndeko na mino mais bozola ta sexy ko le kande ko na binu tika boy. Mobali mususu akolobate na kolia nyoso. Tika boy. Na ko tike lo kote. Mama, na ibisa ki olibale za vaste ba pasteur ba bombie belé. Tika boy. Tika na loba. Mama pasteur a ibisi nga lobi. Na yaki bowumbu. Ah. Na yaki bowumbu. Ba pasteur belé, ba mama pasteur ba kanisela bango mabe pamba te mama kote ya o ezana fatigue. Ah. Ngane na loba ka boye journal lelo. Eza journée oyo na okoka suko sale lelo mususte. Tika boye. Même ko tambola, même mutu soka bengi singa na okoka te. Fatigue. Même ata petit moko azo ngela a invité nga quelque part na okoka te. Okosi. Te mama ko loba et puis na loba boye s'attendre te ke eza eza ko loba oyo énergie zo kota te énergie zo bimana se mu pepe imoraidi. Ne na vandi boye na kiti na se zo pema. Ndeko nanga yi. Yo mona ka nyoso ba black. Ah. La ndaba rapport. Ah, ce qu'on a fait ça ba.
au souffrage. Na kolobeza souffrance. C'est folle le kotanga wisi. Soutou le kwane ko bakangai. Ko bakangai ndelo kona ningela buyoga. Bakangai. Landa. Na asko no pesa ba rapport. OK. Lelo liti esa pesa rapport ya marié. Maria so pesa rapport ri nini. C'est ça. Bande ko bozo balisa bana. Botika lokoso, bokabola na mukie mukie. Est-ce que famille a moins ça dans la star? Est-ce que bakabola ki biloko bien? Yeah. OK. Est-ce que papa a boti za ki motema malamu to mama boti za ki motema malamu? To simba batushi, to ebi mutuna makolo te. Yeah. Si si. Landa? Non Landa. Yoka rapport. Papa na lembi libala. Pona nini? Nanu na lamba teke mobala sepela. Ah. Na yebite mobalu alelaka wapi? Na lamba bwe ezalaka mabe. Na lamba bwe ezalaka mabe. Siko na yebite yemuka koma ko lamba natika na nga uu koma. Mama na suba rapport ya sorti nyonso. Na suba rapport ba comportement ya cuisine, ya mbetu, ya vie normale. Ezana mabale bele mama kapash na kosa yote. Basa la séparation du corps. Ah. Bandimi ba fananda ku moko. Bandimi ba lia ba mela. Ba boko la bana. Mais bango mwansi na mobali ba solo la. Yo mwansi ke non lukaka mobali na mususu libanda. Eza rapé. Maman de konanga mwansi. Batu bazo kemba. Batu bazo kemba. Boyo yo sanga na bala poani. Na oye biso bala me, na oye biso siko eloko nini onga na oye bisa yo siko o bala. Ok. Alobi mobali yo bimaka na libanda epe mwansi bimaka libanda. Eza mabete pour la bana. Mais kokabwana lelo pe batebele bazana soni bazoko kokabwana te. Ah. Oui. Mokolote se kota ki. C'est-à-dire bazana posa pe na bakabwana. Boko kokabwana te. Ah. Mama. Eza na baliwa ebele. Ozo mona mwasa kufeli mobali. Na sepeli. Aole. Mobali pa kufeli mwasi. Po na présentation physique. Mais na motema si, a si. Sepeli. Eh. Alobi na pemi. Et ça la rappelle hein. Eza ebele. Na mila mai. Mila. Togo sa la saison ya ko lobela makambu o ya ba marié. C'est important. Ozo timbisa ngako. Mama na timbiso makambu ebele. Ndeko na nga mwasi. Asko na na yesko pa na yo. Zwanga serie. Non, da zoro da serie. Mama kapash. Daddy. Conseil na opesa yo. Na vie na yo. Oza ne lokwa kwa mviete. Oza pe ne lokwa sika kwa mviete. OK. Même vie à sexualité, et c'est loko yo ko kwa mviete. Oza na bana na yo o soboti. Oboko la kabango tangisa kabango. Tant que vous avez aidé les gens, vous avez déjà bien. Vous avez bala, moko bala na presete. Tant que vous avez un peu de temps. Ceux qui ont bali na presse, maman kapash. Ngana mona, ndeko moko ya ngai ya mwasi propre. Ok. Omonika ninge sala na ba famille, yaye sakoli. Yaye sakoli boye. Et mobali le quoi zoya kobima to sala moka déjà feti akende kaka ah bande ko na biso pe ya basi ba telemeli biso bande ko to bité kanga lupango eza feti té prédo te za feti té to sala ngona kati ndako té ya yesa zana bana et sa kola akende ko vive pe mo lengi ya libala aza la peine mobali to lobi ça va pas mes até bande ko balingi feti to sala feti. To sali feti, to tani maputa, nenge mobali nyonso lekaka eleki. Sera sala une semaine tena libala. Mobala banda maladi. Tikabo. Mobali abandi maladi. Maladi, maladi, maladi. Maladi eba na position te. Zo eba te mutu banda banda kobela. Nandimite basala kata 7 jours de kolwa mbeto.
Eh maladie, il y a moi si, il y a mobile ego sani, ego si les yeux grands tiers. Tika boy. Grand tiers maladie, maladie, maladie. Mukolo mobile azo kufa, grand tiers abiki. Oh. Ti le lo serazali. Bino bande kona bisu ya basi. Mm. Ozana 20 à 30, ozana 25 à 30, ngana roti ayo clair. Faut joindre mon balou à Yébinzambé. Et puis mon balou n'a pas la position. Pour Yomoko n'a pas la position. Pour me la coca n'a pas le man. Maman. Et vous êtes en route. Ce qui a ça n'a pas été comme un caté à Yéko exploiter yo. Ah. Oui, il faut qu'on le bat vérité. Ce qui a ça n'a pas été comme un caté à Yéko exploiter yo. Et bon, il y a un parazou à Bala, il y a un bala pauvre. Toi, ben, quand balance un élogo, toi, Lucas, chaque jour, un élogo, t'es. À quoi qui peut abandonner? T'es. À quoi abandonner? Mais faut t'as l'âge. Pas gazouan en 65 ans. Âge, on en a pas tout le visa retraite. 50, 65 ans, t'es. Maman, soko yako, soko bal yokande konanga ko sabat discussion buso bananga ite. Soko ko bal mon bal oh déjà, à son âge à retraite, faut couter na position. Bon âge à retraite, c'est ça. Âge à refouter la tête. C'est bon âge à secas. Na âge à se. Mon bal ayez balon na âge à se. Et ben on est niés au moins dans un AJC. Et bon bowling équipe. Oh, ta chance hein. chance le grand papa. Oh, ta chance hein. Bah ça quand même belé. Bon, y'a mis. Eh, bah ça est belé. Mais tu peux ça conseiller. Sérieux, on y a comme une vie pour notre beau colabana. On y a comme une vie pour notre macambélé. Mais quand Lucas lui suspire, on connaît qu'on y a quoi man. Nous travaillons mieux comme on a quoi en aïe. Bon, âge n'a pas d'âge. Il y a âge dans le monde. Parce qu'il y a un peu de conseils. Il y a un peu de conseils. Il y a déjà 40 à côté. Parce qu'il y a un lobby. Au coxy déjà? Non. Dans quelques jours, quelques temps, au coxy à 40 ans. Oui. C'est que Oza Penza Moukouli. Oui. Et bon, l'équipe est là. C'est maîtrisé au salon des choix. Il y a un peu de temps à 30 ans. Très bien. Et les Kanango? Ben oui. Il y a un peu de 20. Et les Kanango? Voilà. Oh, et bon, yo boy, so ba baba ni ba seme ki bo ndenyo komo lo baba ya na mbo. O seme ki ndenyo. Té maman. O lingi siko na tika vina yeke na ngoka na désordre chaque fin du mois. Té la mi bali bazali. Ah. Andi maboke na libala mais akotangi sa ne pe bana té. O kosi. Ako futa ne pe nda kuté mi bala kanai bazali. Andi mi pe bo bala. Andi mi bo bala na. Abeti kwata na libala ba faire par et salami tout trafic tout bo bala na kati film bandi ah un film banda rabongo tika boy libala les avaste ba tu ebeli ba sa na kati anda kwa libala bazo sala pe semblant ah bazo bo mape ba moto ebeli ok ba lingi pe liloba oyo te ke to kabola yango. Mais, conseil n'a pas ça. Écoute à mon tenu. Et bon, c'est mon critère à Bouyani. Critère à moi, c'est ton critère à mon bal. C'est la pétaille, la beauté. Non. On a moins tolo, moins sima. Non. Liba les aboyi. Ton mouton. Bah, chinois. Bah, ça n'a pas d'accord à ma balle, mais ça n'a pas sima qui t'a côté. Bah, plat. Et bien, ta plat, chinois. C'est-à-dire si boya kana libala o libala fo o bua kama. Té. Libala za ko bua kama té. Bozani. Libala za mutu. Ah. La tête. La tête est pour les genoux pieds. Ah. Makamunyo sa libala e uta na mutu. Moi so ko tonga nda kwa libala. Moi so ko to maman, il y a des femmes. Il y a des femmes et il y a des hommes. OK. Et ça peut na moi si mususu so na ba capacité moko ya ko répliquer pe ya ko laxa mobali nzela mobala moni yango oye comme insécurité pour nangai awa siko na ye pona condamner ka libala 100% OK au partage mabala ya posé eza OK mabala ya kimia penza eza ah to se comprendre OK mais ba defo ya mi kie ya moko moko ezali OK. OK. Nakati libala. To gérer nyonso na kimia. OK. Parce que moi ça dans la famille na ye, bo bali pas dans la famille na ye. Mm. Awa yo bali moi ça ma yele.
Moi si wana fa keno luka musala asala. Mm-hmm. Ponda moya kana ngona couple na bino ndambu pe songa ka famille na yi. OK. Tangu yo mobalo boyi zala makasi soki papa beli botinda $20 na facilité. Botinda $50 na facilité. Ah. Nde yango mona ka pesa pe ma moko ya bakimi ya libala. Mm. Tangu azo ebisa ke ah babengenga kuna papa santé za bientôt au PC. Ah. Ezo longola pe moi si explique ah na nyagina sala. Mais papa lobino bana bazano mikie moyena sala ezate to landela bana po bana so bazami kie esenga ko sala suivi bakola ezape na mabala musu batu babala ni babi papa to bota tantan to fanga ina ne mwana to vandi to bokoli yaya zu moi conscience moi sa bani musala mobale pe musala sikoyo to ko lobela prochainement ba fami marié na ba on marié ba sala na ba société ba se Tosuka awa lelo. Daddy, nana kalibala, moi c'est pas à quoi y'a na position sika. Y'a remorquage. To ezara bon. Il faut retirer la mbali mikumba. Pour ma paquet belé à mariage, bah sika de l'eau. Wana siko yo na rolinga, osen anzela na YouTube, osen anzela na bakondi amboka. Pour mon eloko yen ango wana, naza penza na biloko. Facilité vandi. Naza na biloko. Ah. Maman, na kosa yote. Eh. Mi bali oyo balinga sexy bazali. Ah. Mi bali o balinga sexy bazali. Na basi, fo chadi. Na basi po balinga sexy bazali. Mais na ba conseil. Ba kulutu bazwe bise biso ete mwa sali bala. Eh. Tango zo ningo zo yo chaina ndaku. Azala mwasi o yalinga sexy makasite. Ah. Po moi si oya linga sexy ma kasi koleka. Mukolo ya yo sexy ko bukana. Akolanda sexy mususu libanda. Sexy bukana ka. Landa. Landa o msanga très impoli na biloko ningo ya nanga. Sikoyo esana mibali oyo. Pona ye. C'est que mon bali fait oh le sexy. Tu es mon pandi. Te bazali. Mi bali bazali. Abala bala te. Abala malingaka akoye oya ndako ekokaka yete. Voilà ko bala te. Ah. Yoko yeba nenge nini? Ah c'est ça aussi. Bible zo loba nanga boye. Awuti ko lia. Toi Bible na yo. Bible onga na tanga kana oya yope ezaka na kati. OK. Eza entre na Lévitique ton Ecclésias. Awuti kolia landate awuti kolia mobale atuniye oliaki alobi tena liete po tengwa zoya okomona bilembo teke ya awuti kolia apangusi munoko okay lolenge moko tengu mobali tope mwasi esika uta kosala sex asokola kama ipa apangusa kango bien Eza biblique. Eza biblique. Maman, tu as fait la Bible, mon collègue. Tu as fait la Bible. Quand tu as pasteur, tu as fait la Bible. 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 Tu as fait la Libanda. Yo mobalo bimina ye. Soko bwaki libande za lisumu. Okosi. Ende kona ngai kata matea. Bible pe kisi ko bwa kalibanda. Ende kona ngai. Ate wala sina yoka. Wala sina yoka. Meri bosu. Eso bolinga. Wala bolinga. Wala tuna nani? Eba kisi boye. Oko ki ko tiela ngopi ba kalite. C'est-à-dire, on l'a ta préservatif. Oko si. Tika yango ekende. Ende kona nga. Ezo contribuye na santé na yo. Te toka sa mati. Landa. Toka sa mati. Yango na bibo ye. Eza na ba poe mususu o linga ekota na deuxième partie. Foto tika ngo. Deuxième partie. Na troisième. Yango na bi toko lobe la ba femme mariée. Okay. Na ba homme marié ba sa kana ba société.
lolenge nini bakoki ko se comporter na société. Ah, OK. Bwaka to sisi. Na ibité niveau na memeli yo ya maté ya ba couple. Oh, better bien. Mais la souka ndeko. Félicitations na bato baza sérieux topé sérieuse na ba couple na bango. Bo continuer ndengo na pas c'est que nzamba yebi libala pe nzambe atali la kapé libala. Maman, bo koza na pas est-ce que yebi ke bato ebele bazwa bénédiction après libala? Ah. A koti na libala bo azu bénédiction. Malgré la télé, je ne sais pas si je suis là. Mais je suis aussi là. C'est-à-dire, il y a une chance qui est en train. C'est un facteur chance. Un facteur chance, pour que vous ayez une bonne vie. Et si vous avez eu ça, vous avez eu. Libala, il y a un mpoka. Tu as eu un mpoka. Tu as eu un mpoka. Libala, il y a un mpoka. Obali na yo mwasi. Mais okute na mwasa mpoka to okute na mobali ya ya mpoka. Ba mpoka esangani ale bokomisko kozwa bes. Bokweyi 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 ti. Bosili. Bokomiko kiemba lisusu ya lisekite. Ezali. Okay. Ezape na mabala musuba tu babalani. C'est la bénédiction de l'Éternel qui a enrichi. Bon mati makasi. Si ko eyaka pe ko kuya nenge nini, moi si to e mobala so ko supporter l'even wana te. Ah. Abandisko mobolu. Sutu binonde. Boko ko supporter l'even. Ocha binonde nenge nini. Ocha ngana kati wana nenge nini. Kaso oza pe mobali. Ah. Yo tem to sala ngo me fonzo ka pe yombola ba. Nazo yombola ba. Na sens moko abomo. C'est-à-dire libala mususu obali. Tala ba comédie belé o babala. O sati succès pe sila. Libala sili saka succès. Pona nini? Boko lala ndaku moko na mama. Ko lale sika moko ememaka pe fatigue. Musalo yo baneko kene ko sala tout moment fatigue ye. Fatigue à Moussala, mais tout fatigue à Bana, à l'okomi kilos ou à Moussala, te non mon à Kalibala Oyo, et y'a kapé ko sili sape moutou sixi. So vous a souple te. Y'a on y'a souple. N'a go baksele loko moko. To zo ma bala na biso. To bimisa mon ami so abatu, et kange la biso pe ba porte belé. Nena zo e bisa yo boye. Au moins, les comédiens sont à Bali. Ils ont raison. Ils ont raison. Ils ont raison. Ils ont Maman Kapache, quand ils ont raison, ils ont raison. Les stars sont à Bali. Ils sont à Mwasi. Ceux qui ont raison, ils ont mariage. Ils ont raison. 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 Oko tika la lisu ko so mbongo ya ba pire vient en toi ne ko kabela yo. Ekatanaka complètement. Ekatanaka. Ngane na zaboye. Ba jeune fille nyonsu ya libana mboka o États-Unis. Bakata. Bakata pe ba silika. Ah. Omoni nenge do la star auti ko bala. Ebele ba sepel ne moi sa koufi. Tikabo. Maman na konsa yote biso ba artiste. To biso mi bali, ça c'est la vérité. To jeragata ba 4 ba 5 à 6 femmes. Ah. États-Unis za, Europe za po bomona na kate. Place simbe la. Yo zo solo la na bango na téléphone. OK. Place ko simba et simbi. Siko e olesko ya bango kuna li bana mboke simba et simbite ozu o yayo ya kini. Et puis on a dit que Azapi Bobanana yé, Kala. Déplacez soi Kabamba. Maman. Place ce qu'on a dit, Bobima Pena, qui est boire le kouta yango wana. Nanyon so wana, et si to kouta. Oya koti, tikala na kati, vanda. Libala, eza komba, mais el aksarape, et te moto aza, alingi vina yé, pe aza responsable, alingi, papa, maman, Audrey, babo kolabana, na kimia. Ozande konanga mwasi me tia yango na mutu ngane mutu na kobalisa yo famille ya mbongo me ngande fona gérer yo nande
ah maman olo banande na ba conseil té nga fona za la premier conseil no to fona za la témoin na yo pona lelo merci na PDG Mosengo MMP merci à tous les amis de l'ité à Kanda. Nalia Mingi mena boya go cede yo. Pasili ke langa pe hein. Po omoni ondo zaboy. Ba tu ba kufa ka yo. Ba saka ba 48 ans, ba 52 ans, 55 ans. Kuna pe sa bo mali bala. Tikaboy. Naza kuna mutu moko na Italie. Ayi senga funa solo la na yo. Ok, en Italie, Calaté. Ah, là, âgé. 73 ans. Pour la photo, je suis à 73 ans, et je suis à 40 ans. Ah. Bisonde a son à 70 ans. Nama yako kasi ko tombolate. Na kanti nama yako kasi ko tombolate. Bon. toi, c'est le quantième point. Deuxième partie. Hey, si, hein. Pardon, tout cas. Bye. T'es Nabi Boye. T'es Nabi. Deuxième partie, il y a ma terre à couple. T'es au zong et l'angosco prochainement. Bandeko, botin de l'anga déjà ba message, il y a ba rapport au yoka déjà moi si na yo à salaka na société place à salaka. Mobali na yo na société place à salaka po. Point ou en attendant, il y a un angosco ma kamto. Maman. Na teya ka a travers bato na za na teya e ko uta lola te so ki pe bosa na biloko pona mama kapache botinda batinda te batinda yo mama kapache est-ce yo ko imagine moi sa libala matinde li chef na bango mutakala na za biloko tikabo nde ko na ngai kata te me ma chef balela ka ba za penza la ba plan tika surtout batambongo ba matinde la bango à l'occasion de rien ba chef nyonso ya Lubumbashi ah mitakala la bango ezaka bwe na maboko okosi tikabo ba cadre na biso ya mboka o baza ba DG ba PDG mitakala o tali pena bwe mutakala ya PDG mitakala ezali tokosi ndeko na ngai tokolobelango te komekate te na utanga ba kombo te olingo mona mitakala ba yete po YouTube apekisaka to ngete loba tozo singa siko mutakala ya PDG tel balancé tozo singa siko mutakala ya directeur ya directeur à cabinet tel balancé maman ya ministre tel tala ndeko na ngai ba marié pe bazana somme na bango tika boy vous les mariés batinda la libanda somme kata avieleka.